bana na biso eza toujours comme on a passé l'exploitation babana ko exploiter utaka la bakana bakena kautu bakena cuivre bilo baza na coltan zamba baza ko exploiter yango mbongo yango ekendeke wapi bana ya Congo bakovivre ndenge nini bayebambandaka bamona nzela te oyo baza koya baza komona nzela te mboko ya Congo resource na yango batyaka yango wapi bamemaka yango wapi bongo biso tokolia nini. Exploitation d'une moelle épinière, d'une cata forêt équatoriale, d'une cata. Oh, Zambé Nangaï, Oyokadiso Mawa, Kosala Nini Namokili, Mokane Moussali, le plus riche du monde, Metoza Kokoufanzala, Elini Kolobalokola, Motalali Namatela, bourré de dollars. Mais aza ko kufana nzala. Ah, mboka na ngai. Batu bazwaki indépendance. Babomi mboka. Batiki biso na kata souffrance. Ya ba génération en génération. Tokanisaki ke bango bakosala bien mais bakomi mboka. Ah Congo, mboka ya bakoko, mboka ya bana na biso baza kosise yango. Mbongo nango ekendeke wapi? Botyaka mbongo yango wapi? Botonga kaka bandako na poto. Ah, mboka na ngai, tosala nini pa to souffrir boye. Ah.